balinganga sans condition Naeba kite ke babe na koya yao jusqu'à ce que tu es mon moi yao Naeba kite ke babe na ko solution mon colo mesa kanga sa ma vie yao je me découvre. Shalom peuple de Dieu, kolo apambolama epai nyonso tokutami na tongo na lelo na lubimbote na balinga minyonso oyo tomonani na libondeli na tongo na lelo tikete kombo na mokonzi epambolama na bomoi na biso tikete loboko na ye ezala manifeste na katikati na bavi na biso nazo benir nzambe pona bande konyonso tu oyo tomonani na tongo na lelo ba oyo boza na Afrique nzambe apambolama pona tia na bino ba oyo tozana mikili na poto nzambe apambolama pona tina na bomoi na biso oyo pe tozwa mikuna na ba États-Unis kuna na ba Canada epai nosto kutabi nzambe ayeba na kobenir bomoi na biso na tongo na lelo vraiment mbote pona tina na biso nyonso mokolo malamu pe libondeli malamu na tongo na lelo tobondeli nzambe yawe na lola mokonji na nguya uza nkolo na biso uza papa na biso uza nyonso pona tina na biso lukumu kembo masanjoli ezonga epai na yo oyo oyo fandi na bisika bileki nyonso na tongo na lelo tokotatola bonzambe na yo tokokumisa monene na yo tokoglorifie grandeur na yo tika ete kembo masanjoli ezonga epai na yo mokonji na bule po ete yo nde obongi na yango papa ozali digne ya kozala exalté ozali digne ya kozala adoré ozali digne ya kozala glorifié na tongo na lelo tuye na tongo na lelo papa lokola moto moko na kutombola maboko na biso epai na yo mpo na kotatola bonzambe na yo mpe kotatola bolamu na yo likolo na bomoi na biso loboko na mimonisama likolo ya bomoi na biso makila ya mwano ezinga bomoi na biso na tongo na lelo molimo na yo akamba biso asunga biso na libondeli na tongo na lelo topamboli yo tolobi oza nzambe amen. Gloire soit rendue à Dieu, balingami, message na biso na tongo na lelo, na intitulé yango koloba ete, nous avons réussi l'ordre de dominer. Nous avons réussi l'ordre de dominer. Wana na lingi tobanda message na biso na livre ya Romains, 4e chapitre, na kotanga 13e verset. Bible lobi, en effet, ce n'est pas par la loi que l'héritage du monde a été promis à Abraham ou à sa postérité. C'est par la justice de la foi. Bizoloba, le monde nzambe a prometa ki yango to a pesa ki promesse wana e pai na Abraham pe e pai na descendance na ye. Bien-aimé la ligne de komoko a sosola pe a yeba na tongo na lelo ki mokili nzambe a tika ki yango to a pesa ki yango na gérance ya moto. Partant na Abraham pe na descendance na ye. Et descendance na ye ezui gérance ya mokili nandela na kundima. Bien aimé ngai na yo toza ba responsable na sena mabele awa. Nzambe akotuna biso pona tina na mabele pe pona tina na mokili. Kina pesa ki bino gérance na yango, botambusa ki yango lolenge nini. Et bien aimé soki ngai no toza ba gérer ya mokili oyo. Soki nzambe a pesa ki biso gérance ya mokili oyo nandela ya Abraham. Nous avons cette autorité là ya koloba makambo pe ko sala makambo e ko mema justice na nzambe na sena mabele na tango
tant que kola zolba na Abraham alobi descendance na yo et ko posséder ba porte ya ba ennemi na bango, cela veut dire quelque part nzamba zota la responsabilité ya pesa ki ngai na yo. Qui na katikati na responsabilité wana biso il faut toujours possession ya esika nyoso tout oyo l'ennemi a envahir. Biso il faut toujours possession ya esika nyoso tout oyo l'ennemi a tie autorité na ye. C'est parce que ndeko ngai na yo toza autorité ko leka ye. Nous avons cette autorité là ko leka satana. Nzambe a tiki mokili na maboko ya diable te. A pesi ki pe mokili na maboko ya satana te. A pesi mokili na maboko na Abraham pe na descendance na ye. Ngai na yo, tozwi gérance ya mokili oyo na nzela na kondima. Donc nous sommes des responsables. Il faut tola sa responsabilité na bisou bien aimé na sena mabele na tango. Na sena mabele na tango, c'est parce que tozwa na autorité wana, tozwa na nguya wana, tozwa na pouvoir wana. Et ça, dans le verset de la Bible, dans le livre Romains 13, 1, où ils ont parlé sur l'autorité bien-aimée dans le Seigneur. Petit quand tu t'en as versé. La Bible, dans le livre Romains 13, chapitre 1, verset Bible, que toute personne soit soumise aux autorités supérieures. Car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Et les autorités qui existent ont été instituées par Dieu. Awa apôtre Paul azoloba na ba Romain ba église ya Rome plutôt alubina bango le biété ba to nyoso ba tosa ba autorité to ba konzi oy bazali kolo na bango pwete ezan autorité moko to ezali ko uté pa na nzambe té autorité nyoso to ezali ko uté pa na nzambe enzambe mutu asala été ezala lolenge wana. Alléluia. Wana apôtre Paul azoloba ne wana. Alubien mais surtout ba diko landa verset oyo. Na lingina tongo na yo comparer yo na diable. Nani oyo azana autorité? Nani oyo sengili asimba sentir wana ya autorité? Eza l'ennemi diable to eza biso bana na nzambe. Bien aimé, il y a des versets qui va nous montrer que nous avons l'autorité likolo na ennemi pe likolo na armée na ye. Et ceux qui ont une autorité, ils ont un ennemi, peine armée, na ye, il faut que tu comprennes l'autorité de ceux qui ont un ango, tu mettre ango en application, en fait que si tu as un ennemi, tu as un ennemi, à longue sikawana. Et si tu as un ennemi, tu as à longue sikawana. Biso tu as une possession. Na biloko nyoso tout oyo l'ennemi a kanga, to l'ennemi a botolaki na nzela na ignorance, soit ya baboti na biso, soit ya biso moko, c'est parce que nous avons l'autorité. Bible lubi, et c'est na moto nyoso ayeba na ko respecter ba autorité supérieure. Donc diable a cette responsabilité là. Il est dans l'obligation ya ko respecter yo pe ya ko respecter nga. C'est parce que nous avons l'autorité sur lui et autorité wana et pesa meli biso et pa na mwana na lupate. Et pesemeli biso pona et pa na oyo alonga ki kufa oyo alonga ki ba principalité alonga ki ba domination yenda pesi biso bokonzi wana a pesi biso autorité wana. Nous avons le droit ya koloba na ennemi assez c'est assez enough it enough longwa le sika wana tika eloko wana tika osala misala wana. C'est parce que l'autorité bien aimé eza ya biso kola lobi ya moto nyoso tout et na yepe lokola. Ye moko l'ennemi na kati bibe lobi ato sa autorité ba autorité supérieure na ye. C'est parce que l'autorité wana ewuti epai na nzambe enzambe alingi yango ezala lolenge wana bien aimé. Tous en a pouvoir, tous en autorité, tous en nguya likolo na ennemi et senge na ye a obéir biso. Raison pour laquelle bien aimé ba porte nyonso ya simbaki bisika no soit chama boko na ye et pa nyonso soit possession toko ke na ko récupérer yango. Il faut récupérer ango bien aimé dans le Seigneur. Mokiliza na sena maboko na yo. Mokiliza na sena gérance na yo. Zwa pari ya responsabilité na yo. Sou cela peut comprendre que non, il faut zwa pari ya responsabilité. Et ou laksa ke non mokiliba tika kongo maboko na yo. Tou nzamba tali la kayango e pay na yo. Toutangi Biblia na livre ya Hébreux. Deuxième chapitre, nous avons deux versets seulement, 8e et 11e verset, pour nous dire que nous avons bien aimé dans le Seigneur. Hébreux, deuxième chapitre, 8e verset, Bible Lobini. Tu as mis toutes choses sous ses pieds. En effet, en lui soumettant toutes choses, Dieu n'a rien laissé qui ne lui fût soumis. Cependant, nous ne voyons pas encore maintenant que toutes choses lui sont soumises. Bible lobi, tu as mis toutes choses sous ses pieds.
Nzambe atia biloko nyoso tu na sena makolo na nkolo Yesu. Na sena makolo na nkolo Yesu. Bibi ezane loko mokote o ezali banda ya control na nkolo. Nyoso tu ezana se ya makolo na nkolo Yesu. 11e verset zolobanine. Car c'est lui qui sanctifie et ceux qui sont sanctifiés sont tous issus d'un seul. C'est pourquoi il n'a pas honte de les appeler frères. Bible dit, c'est lui qui sanctifie. Qui sanctifie? C'est Jésus. Et ceux qui sont sanctifiés, c'est nous. Oya zo sanctifié, naba oya sanctifia, bangono surtout, babimi na papa moko. Alors Bible dit, kole soza na skeleté, yako benga ngai na yo frère. Alors soza de benga ngai no frère, cela veut dire ngai no to bimi na papa moko, ngai na kolo Yesu, toza mbuma moko, toza nzete moko. Raison pour laquelle Bible zo lobana livre à Jean, Jean 1 Jean 4 dit Bible tel il est, tel nous sommes aussi dans ce monde. Le lengen kolo azali lo lengen pe biso tozali na sena mabele awa. Nous avons cette autorité là, nous avons ce pouvoir là, que le soit pessimiso makoki wana, a pessimiso autorité wana. Oya zwa ke pa ya papa na ye, a kitisa yango pa na biso, enfin que ceux qui to lobili kambo, makambo ne salema. Ceux qui to pesi ordre, ordre wana e zwe sika. Yo ka Bible zo confirmer ango, que le soit moko alors bien on va mettre des prises dans quatre la Bible là pour nous coter c'est parce que nous avons cette autorité là y a quoi qu'il y en a pas porté un ennemi qu'on détruit au nom sur l'ennemi à l'ona puis qu'on soit possession à au nom sur l'ennemi à Botolaki. Bible zo barabiso ni na livre à Matthieu bien aimé Matthieu 28 18e verset Bible le bi Colossiens abi tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Na 19 le bi à le fait de toutes les nations des disciples le baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Kola lobi, hein? Tout pouvoir m'a été donné. Bokonzi nyonso et pesa melingai. Nali kolo, pena mabele. Maintenant, bo telema, bo kende, bo salabatu nyonso bakouma ba disciple nangai. Bato kolo sa ba disciple na ye, ce sont des gens qui sont enfermés par l'ennemi. Ce sont des gens où ils ont été dans la prison, il y a un ennemi. Ce sont des gens où l'ennemi a bloqué, puis a kangi. Ce sont les gens où l'ennemi a eu l'autorité dans l'école de Bango. Mais que le soit le bibo, kende, bo salabango, nyo sotou. Bas à la ba disciple, c'est parce que bo konzi nyo sotou. Et pesa melingai, nalikolo, penase. Que le soit souki wanate. A continuer, que le ba, na livre à Marc 16-18. Na ba nonga parti à 17, s'il vous plaît. A le biboye. Voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents, s'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Nous se tournons, c'est parce que nous avons cette autorité-là. Bisso, tous en a ma coquille, tous en a pouvoir, tous en a ngouya. Il y a une porte à Satana. Il y a un homme qui est malade. Tu as besoin de malade. Il y a un homme qui est malade. Malade est longue. Il y a libre. Il y a un homme prison. Il y a un homme qui est prison. Tu as besoin de la prison. Il y a une stérilité. Il y a une stérilité. Il y a un avortement belé. Avortement si là. Afin de faire un libala na ye. Bien aimé, nous avons cette autorité là. Tu as un pouvoir. Wana. Que le soit confirmé. En haut. Azo le bain. On a un peu de temps. On a un peu de temps. On a un peu de temps. On a bien aimé dans le Seigneur. Yoka. Kolo a pesa ki fongola mokili. Oyo na maboko a diable te. Nenge na lubi awa. Nzambe a tiki mokili na maboko a Satana te. A tiki mokili na maboko a Abraham pe na descendance na ye. Raison pour laquelle kolo sa solo ba na Pierre. Alubi na Pierre, ba Pierre est lourdement très important bien aimé. Toke na livre à Matthieu 16-19. Omo na makamonini, oyo kolo sa solo ba ki na Pierre. Kolo sa solo ba na Pierre na livre à Matthieu 16-19. Alubi na bi, je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans le ciel. Et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans le ciel. Apesi yango e pa ina bato na Satana te. Apesi yango na armée ya diable te. Atika yango pa ba frère na ye. Frère na ye Pierre. Ndenga na yo tuza ba frère ya Christ. Alléluia. Tuza ba frère ya Christ bien aimé dans le Seigneur. Mwana mwasa kolo baga na za sœur ya Christ. Apesi yango pa ya ba frère. C'est parce que biki na apesi yango pa ya bana ya papa. Bien aimé yo za mwana ya papa.
oza mwana ya papa bo konzi epesa mela yo. Autorité wana kola lobi, autorité nyoso tout, ye muta institué yango. E azo loba, alubi sengena moto, ayeba na ko respecte autorité za institué. Alo l'ennemi, aza na responsabilité wana bien aimé. Aza na devoir wana, ato sabiso, alinga lingate, ana devoir wana to sabiso. Ana kati obligation, ato sabiso, c'est parce que mokeli na likolo pe na se, ye muta pe sa ordre wana. Et où tu es pas en abat tout est, et où tu es pas en mouké na likolo na se. Alors, il non, autorité non, si vous n'êtes pas en anga, n'a pas de spécial, n'a pas de sali anga, n'a pas de autorité supérieure, vous respectez. Et alors, il y a un col, il y a un pécio, surtout, il y a un mouké na se, n'a pas de colo, yes. Et quand il y a un col, il y a un frère, n'a pas de frère, n'a pas de frère, n'a pas de pécio, n'a pas de conjoint, n'a pas de passé, n'a pas de passation d'autorité. Vous avez autorité, n'a pas de mettre en application. Bon salami sala boke na porte ya muchopi wana boke na porte na ye bobotola esegeli bobotola ye bolongola oya kangi azuzu wa control nango bolongola yango bien aimé l'autorité pesa melanga pesa melayo raison pour laquelle toujours que nous souka na verset na Philippiens bien aimé Philippiens deuxième chapitre bible zo bana biso bible bi c'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Enfin, qu'au nom de Jésus, tous genoux fléchissent dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Bibi lubi, kolo azwa bokonzi, oye leki bokonzi nyoso. Diboso na kombo na kolo yesu, ma bolongo nyoso ezali kongumbama. Et kolo yesu wana oye azwa ki bokonzi, di kona bokonzi nyoso, ndenge to moni, pe ndenge to lubi, et te bokonzi wana kolo yesu apesi biso ya angopo et alubi, voici, je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute force de l'ennemi, alubi, rien ne pourra nous nuire. Bien aimé, bokonzi za biso, autorité za biso, tout mettre yango en application, tout mettre yango en application, nako yeba nako détruire ba œuvre nyo surtout ya ennemi, nako yeba nako détruire oyo nyo so l'ennemi à bâtir, nako yeba nako arracher oyo nyo so l'ennemi à emprisonner, to oyo nyo so l'ennemi à bomba na maboko na ye. Bien aimé, promesse oyo nzambe apesa ki Abraham ki ta postérité possédera la porte de tes ennemis, ezalo lenge moko ndenge kola zo ba mso te na pesi bino bokonzi, bokende, bo posséder ba porte ya ba ennemi na bino bo botola oyo nyoso ba botola kina maboko na bino bo détruire oyo nyoso bango ba batisaki oyo nyoso l'ennemi a bâtir to jana autorité na force na pouvoir ya koyeba na ko détruire yango na kombo na Yesu Masia gloire soit rendue à Dieu to kokene na sika na libondeli na tongo na lelo bien aimé na lingio banana ko senga nzambe merci banana ko exalter le roi des rois banana ko bénir le prince de paix banana ko bénir l'alpha omega banana ko bénir la rose du saron na tongo na lelo banana ko senga ye merci il est ce dieu là qui ne change jamais azanzambo ya bongwanite azanzambo ya changer té azanzambo ya za le même hier aujourd'hui éternellement senga ye merci bénirai na tongo na lelo exalté na tongo na lelo nanya za lokola nkolo na biso nanya za lokola nzambe na biso ajalité ya ko jalaté yende li banga na talo yende li ziba na bomoy myoto ezongi nga na tongo ezankolo na biso myoto ezonge nga na tongo ezaya we na biso binime kene na kosenga ye merci banana ko bénire na tongo na lelo pona souffle de vie pona pema na bomoy kene na kosenga ye merci pona pema na bomoy santé malamu oya zo pesa yo oya zo pesa bana oya zo pesa libota mopimba kene na kosenga nzambe merci il est ce dieu là qui ne change jamais nzambo ya tonda bolingo nzambo ya za malamu nzambo ya za bolingo pona bomoy na biso kene na kosenga nzambe merci banana ko bénirie banana ko glorifier na tongo na lelo ozo bénirie pona souffle de vie bien aimé dans le Seigneur pema na bomoy kini na ko senga nzambe merci pona journée ya lelo pona makambo ya bongisi na mokolo na lelo senga ye merci azanzambe malamu azanzambe bolingo azanzambe bikamwa azanzambe elonga bien aimé senga ye merci bénirie na tongo na lelo glorifier na tongo na lelo tombola bonzambe na ye bénir grandeur na ye kumisa monene na ye na tongo na lelo azan kolona bomoy azan kolona nguya azan kolona nkembo azan kolona bikamwa ala tankembo lokole lamba kini na kusenga nzambe merci nzambo ya tonda bolingo nzambo ya za malamu nzambo ya za bikamwa nzambo ya linga yokole kayo moko nzambo ya kuzwa kaswena yokole kayo moko kini na kusenga ye merci banana ku bénir
ye banana ku exalté na tongo na lelo bini metoke na ko bondela nzambe uzoke no belela mawa na nzambe likolo a vina yo uzoke no belela miséricorde na nzambe likolo a bomwe na yo mawa na nzambe kitana vina yo mawa na nzambe zo esika na vina yo uyu no sweta tola ki nzambe te uyu no swe benisa ki ete uyu no swe glorifia ki ete na tongo na lelo kini na ku belela mawa na nzambe uzo senga mawa na nzambe ya likolo a bomwe na yo ya likolo a vina yo na tongo na lelo ya likolo a bomwe na yo na tongo na lelo bondela bien-aimé bondela bien-aimé na tongo na lelo senga mawa na nzambe ezwa esika likolo na misala nyonso uyu glorifia nzambe te na kati ya bomwe na yo epai nyonso obungaki epai nyonso olobaki epai nyonso osalaki osepelisaki nzambe te ozo beela mawa na nzambe eya ezwa esika likolo a vina yo eya ezwa esika likolo a bomwe na yo na tongo na lelo tokena kobondela mema libota na yo na maboko na nzambe mema ndeko liekuke na yo na maboko na nzambe nyonso to esalemaki na kati ya libota na yo na kati ya ndako na yo oyo eglorifiaki nzambe te epai nyonso molimo mosantu atungisamaki epai nyonso molimo mosantu ayokaki soni tokena kobeela mawa na nzambe likolo ya mabota na biso likolo ya bandako na biso bikuke na biso na tongo na lelo bondela bien-aimé senga miséricorde na nzambe senga mawa na nzambe senga miséricorde na nzambe na tongo na lelo kolwa yoka mawa mawa na ye ya mawa na ye kita mawa na ye zwa esika na tongo na lelo bondela bien-aimé kolemba te bondela senga mawa na nzambe senga miséricorde na nzambe eya ko se révéler na kacha vina yo eya ko se révéler na bomoi na yo eya ko se révéler na libota na yo eya ko se révéler na ikuke na yo uzubondela nzambe uzubondela nkolo tokena ko bondela bien-aimé na tongo na lelo uzubelela makila makilo esopana sur la croix du calvaire makilo etanga na ikulusu makila wana epeto la bomoi na yo esiko la bomoi na yo makomie le bisson l'effusion du sang ya point le pardon des péchés tokena kobondela makila uzubelela makila makilo esopana mpona purification na yo makilo esopana mpona purification na yo bela nguya makila makilo epetola bomoi na yo bela nguya makila makilo esikola bomoi na yo bela nguya makila makilo epurifie bomoi na yo na tongo na lelo uzubela puissance ya makila bien-aimé bondela kolemba te bondela bien-aimé makilo epesamela biso makilo eza ya biso epesamela biso atanga atangisa yango mpona biso mpona bolimbisi ya masomo mpona bopetolami na biso bili la puissance ya makila mama bondela yoi la puissance ya makila tonganga makila tobenga makila makila na nkolo makila na elonga makila bikamwa makila wana epetola makila wana esikola bomoi na biso na tongo na lelo epetola bomoi na biso na tongo na lelo ozobeela pouvoir ya makila ozobeela puissance ya makila ozobeela pouvoir ya makila ozobeela puissance ya makila na tongo na lelo tokena kobondela nzambe bien-aimé bela puissance ya makila ecreye mira protection na bomoi na yo ecreye mira protection na nyonso tuya yo na tongo na lelo bela makila ecreye mira protection ecreye mira protection makila ecreye mira protection na bomoi na yo ya nyonso tuya yo na tongo na lelo ozobela makila ecreye mira protection ecreye mira protection contre batterie ya ennemi contre menace ya ennemi contre force à ennemi, maquille sopana, maquille crémi la protection, au nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kobonde la nzambe, au banina kozwa autorité, au banina ko détruit, au banina ko bébisa, tout ce qui n'est pas de Dieu, nguya nyoso, ou isa nzambe te, na tongo na lelo, banana ko détruit lango, au nom puissant et glorieux de Jésus, banana ko détruit, nguya nyoso, ya ennemi, nguya nyoso satanique, nguya nyoso diabolique, nguya nyoso nzambe te banana ko détruire encore na tongo na lelo Christ apesi biso bokonzi apesi biso autorité ya ko marcher likolo na serpent likolo na scorpion likolo ba force nyonso ténèbre bondela nzambe bondela nkolo bondela nzambe zwa autorité zwa bokonzi banana ko anéantir banana ko bébisa le plan de l'ennemi banana ko anéantir banana ko bébisa le plan satanique likolo bomoi na yo likolo vina yo na tongo na lelo bébisa sangue
confessé le nom de Jésus te na tungwa lelo toke na kobonde la bien-aimé ozube la nguya na molimo mo santo ozube la puissance à Saint-Esprit na tungwa na lelo molimo santo enveloppe yo molimo santo enveloppe nga na tungwa na lelo be la nguya na molimo na nzambe be la puissance à molimo na nkolo na tungwa na lelo tous à l'envelopper na présence à Yahweh tous à l'envelopper na présence à nkolo na tungwa na lelo toke na kobonde la kolembate bien-aimé mama kolembate ne komobali kolembate toke na kobonde la ozube la nguya molimo mo santo molimo na ilonga molimo na nguya molimo bikamwa molimo na ilonga na zobonde la ozube la présence na yo ya kamimoni sama cher Saint-Esprit banana kozwa contrôle na tongo na lelo ya libonde na biso banana komimoni sama na tongo na lelo na libonde na biso na libonde na biso na libonde na biso ndeko banana kozwa autorité toke na kuanéantir oyo no suiza nzambe te banana ko anéantir nguya nyonso molili banana ko anéantir nguya nyonso satanique na tungo na lelo boku jesa yo joie bokonzi bebisa tout ce qui n'est pas de Dieu bebisa ono so molili bebisa ono so satanique bebisa ono so diabolique na tungo na lelo nguya nyonso molili nguya nyonso satanique nguya nyonso diabolique et bebisa ma na tungo na lelo banana ko briser ba force nyonso to ancestral banana ko briser ba force nyonso Molili, ma force nous sont ténébrés, ma force nous sont coco s'élever na tongwa lelo, ozo briser angona kombo na esumasia, ozo détruire angona kombo na esumasia, au nom puissant et glorieux de Jésus, bien nous ozo bela luboko na nkolo, et tembola sembola mana bomo ina biso, na tongwa na lelo, luboko na Yahweh, et sembola mana bomo ina biso, na tongwa na lelo, bela luboko na nkolo, benga luboko na nzambe, la main puissante de l'éternel, et mimonisa mana tongwa na lelo. Isimbola malikolo abomo ina biso, isimbola malikolo abavina biso, na tungo na lelo, bila luboko na nzambe, luboko akukamwa, luboko ne lunga, luboko na nguya, luboko na bomoy, bila luboko na nzambe, uzubenga luboko na nkolo, uzubeli na luboko na Yahweh, na tungo na lelo, likolo avina yo, likolo ekuke na yo, likolo andako na yo, likolo bana na yo, na tungo na lelo, bila luboko na nzambe, toke na kobondela, bini meto bonde la nkolo, ozo senga volonté na nzambe, mokano na nkolo yangonde kokisama na mokolo na lelo yangonde kokisama na journée a lelo nyoso tu ezo salema ezala bobele na sena autorité na nzambe ezala bobele na sena volonté na nkolo, ozo be la volonté na nzambe, ezala manifeste na oyo nyoso tu yayo volonté na nzambe, ezala manifeste na bomo ina yo, na kombo na Yesu Masia, na bomo ina yo na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, be la volonté dans Nzambe, be la mokano dans Nzambe, et kokisama, na bomo ina yo, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kobonde la, bini mozo mema journée na yo, ouzo ko recommande journée na yo, entre le main de Dieu, ouzo recommande journée na yo, na sena maboko na nkolo, yo wazo a kontrol ya nyoso, ouzo loba na Saint-Esprit, azo a kontrol a mokolo alelo, azo a kontrol a journée alelo, Ozulo bana Saint-Esprit et te yomoko kokite okokokate azwa charge amokolo na lelo nous sutu zusema na mokolo na lelo yezana contrôle nango nous sutu zusema na mokolo na lelo azana contrôle nango ozube la Saint-Esprit atambola na mokolo na lelo asimba lolenge papa ko simba kamwana asimba lolenge mama ko simba kamwana ye ozube la nguya na molio mo santo et atambola liboso na yo na koloba et yomoko kokite pe okokokate yezwa li divan bien aimé Bondela, toujours bondela encore. Ozulubana Saint-Esprit, azwa contrôle na nous sous salemana mokolo lelo. Azwa contrôle nous sous salemana mokolo lelo. Et ozubondela, bondela, bondela, bondela. Ozutika parcours na yo. Nzela no kotambora mokolo lelo. Entre les mains de Dieu, le Saint-Esprit accompagne yo. Azala no nzela na ye. Atambola na mokolo lelo. Et longue pesamela yo. Victoire pesamela yo. Na kombona Yesu Masia. Au nom puissant et glorieux de Jésus. Toki na kobonde
la ozo bonde la nzambe bien aimé na tongo na nelo ko lo évacuer ba danger nyo so a évacuer ba danger nyo so ou etana mi na banzela ba danger nyo so o muina tena banzela ozo bonde la le saint esprit ozo bela encore ozo bela lo boko na nzambe ko lo évacuer ba danger nyo so tout et lo ngwa angela na yo na kombo na yesu masia ba onge na nzambe ba tambola na angela na yo ba tambola na angela na yo ba presidio na moko na lelo na kombo na yesu masia bien aimé bondela bondela nzambe ozo bondela encore armenio sotu ya enemi o l'ennemi a tena balabala pour na kozela vina yo pour na ko désorienter bo moina yo pour na ko désorienter vina yo ozo bela moto na nzambe armenio so satanique o l'ennemi a tena ndela na yo bayamba fire bayamba moto bayamba fire na kombo na yesu masia au nom puissant glorieux de Jésus a jeune sotu satanique a jeune sotu ya enemi a jeune sotu diabolique ou ya zui manda ou ya zui manda contre vinayo contre vinanga na tongo na lelo kake na nzambe landaye kake na nzambe landaye a jeune yoso ou ba pesi ordre ba le bizela ina nzela nzela kole kaka yango wana soka komi na nzela wana yo simbaye yo envoûteye ou zoki nou bela kake na nzambe na tongo na lelo bini mi bela kake na nzambe a jeune yoso ou ya zui manda contre vinayo ou ya zui manda contre bomuina yo na tongo na lelo moto ya mbraseye moto ya mbraseye moto ya mbraseye au nom puissant et glorieux de Jésus toke na kubonde la nzambe ozuki ndo bonde la nkolo na tongo na lelo contre ba songe nyo so bien aimé oyé na katia bomuina yo ba songe ya molili ba songe satanique et diabolique ba songe ya intimidation ba songe ya manipulation ba songe nyo so l'ennemi a memi na angela na yo ou ya memi na vino na mokolo alelo ozuki na kwa nile tout ce qui n'est pas de Dieu son genou sous je comprendre était outil pas une nzambete banana kwa nile ango na kumbona yesu masia banana kwa nile son genou sort oui outil pas une colote son genou sur amolili son genou sur ténèbre son genou sur le babola mute son genou sur le bakufa banana kwa nile ango na tunguna lelo na kumbona yesu masia binimi a nile ango banana kukwe sanguyana ango le ba déclarer ango sans effet na kumbona yesu masia na tunguna lelo toki na kubonde la nzambe message nyoso ozu na katia bandoto message audible ozu tatula kumbona nzambe te ozu kanga nzela wana ozu kanga mungongo wana ozu kanga message wana na kumbona yesu masia ozu komande mungongo wana ekende bisika bikauki ekende bisika bikauki au nom puissant et glorieux de Jésus ozu refuser message nyoso audible oyé na katia na yo oyé nzambe te message nous sont audibles, oyez pour la koyeba kumima kubanga na katina yo, pour la kubebi sabundi kundi mara yo, keni na kwa nile mongongo wana, banana kwa nile ango, na kumbo na yesu masia, tozo kendo bonde la nzambe, wana yo lala ki bien eme, ba moni su yo ba image yo epesi nzambe gloire te, ozo kendo be la puissance ama kila na tongwa lelo, banana kube la puissance ama kila na tongwa lelo, banana kube la puissance ama kila na tongwa lelo, bien eme bonde la be la puissance à maquila, imagine ce balaki sur ou les anzambete banana ko efface yango na kombo na yesu masia banana ko efface yango au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus efface yango na kombo na yesu masia toke na kobonde la bien aimé ouzo bonde la nzambe ouzo tika banana yo na maboko na nkolo ouzo tika partenaire na yo entre le main de Dieu na tongo na lelo bonde la tika bango na maboko na Yahweh bien aimé bondela tika bango na maboko na nkolo bondela yo bondela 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 tika partenaire na yo tika bana na yo na maboko na Yahweh no boko na nkolo na mokolo alelo estembola malikolo abomwina bango no boko na nzambe sala de grandes choses likolo avina bango uzuki ndo bondela ba parole nyoso ya molili uza prononcer na bato na soloka izala sans effet likolo bana na yo izala sans effet likolo libota na yo izala sans effet likolo ndako na yo keni na kubonde la nzambe maloba nyoso ya molili maloba nyoso ya tenebre maloba nyoso soloka
ezala sans effet nandako na yo ezala sans effet na vie abana na yo ezala sans effet na vie partenaire na yo na tunguna lelo toki na kubondela bondela bien-aimé kolimba te bondela toujours bondela nzambe ozoki ndo bondela encore passage nyoso ya ba mari pe ba femme spirituelle di kulwa vie na yo misana ngwe baby sama misana ngwe zala détruit moto nyoso sorcier nyoso démon nyoso ozo se présenté di boso bomo yo na telolenge na mwasi pe mobali ya butu moto elanda ye faye elanda ye moto elanda ye faye elanda ye na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu tozo bondela nzambe na tongo na lelo bien aimé semence seigneur so oyo basi na butu batiki o mibai na butu batiki na katia bomo na yo ozobe na puissance makila, makile efface salite nyoso, efface mbindo nyoso, efface bokono nyoso, ouye nanzema bunzela bosangani, ya molele, nanzela bosangani ya tenebre, nanzela bosangani, ouzoube la puissance makila, efface yango na kombo na Yesu Masia, puissance makila, efface yango non puissant, et glorie de Jésus, depo nyoso, ouye batiki na katina yo, depo nyoso, ou l'ennemi atika, na katia vina yo, depo satanike nyoso, dépôt diabolique et nyoso na tongo na lelo bana kobe la puissance makila et qui na ku efface dépôt nyoso ya mulili dépôt nyoso diabolique dépôt nyoso satanique beli la puissance makila bengangu ya makila dépôt nyoso ils allaient effacer dépôt nyoso ils allaient effacer na kombo na Yesu Masia dépôt satanique et nyoso dépôt diabolique et nyoso ou ils a déposé na ba mari pe ba femme spirituelle. Eh, banana ko détruit misana nga na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus toke na ko bondela nzambe ozoki ndo bondela encore na tongo na lelo moto nyoso oya zolongola bilamba oya kosala ka ben incantation oya kosala ka ben vocation contribu moi na yo contribu moi nanga toujours ndo bondela nzambe kati na nzambe kita et ben na ko détruit misana ye au nom puissant et glorieux de Jésus, motonyoso, ou ya zolongola bilamba, na ténèbre, pona koloka, pona koloba mabe, pona kosaka, moto ya mbraseye, moto ya détruit misana ye, au nom puissant et glorieux de Jésus, benga moto na nzambe, bela moto na nkolo, likolo na molele, likolo na ténèbre, likolo na misana soloka, moto ya mbrase bango na tongo alelo, na kombo na Yesu Masia, moto ya détruit bango na tongo alelo au nom puissant et glorieux de Jésus tokina ko bondela binimozo bondela nzambe contre ba semence seigneur so et contre ba semence seigneur so ou ba ekokotisa na bandoto na yo na bulali bien-aimé semence seigneur so ou ba kotisina katina yo semence wana et libéré bomo na yo na puissance makila belangu ya makila semence seigneur so ou ba kotina katia ndoto na yo na bulali na sina ba pongi semence wana libéré vinayo na kombo na Yesu Masia et libéré vinayo au nom puissant et glorieux de Jésus semence soit délibéré bomo nayo semence soit délibéré vinayo na kombo na Yesu Masia toke na kobonde la nzambe ozo ke ndo bonde la kolo konanyo sokole soit lobi oyo papa alonite oyo père céleste alonite kuna waneza ni le sans effet na kombo na Yesu Masia ozo bonde la kolo na tongwa lelo konanyo so eza nzambe te eza la dera ciné ils ala déraciné na tongwa lelo ils ala déraciné na mokolo lelo ils ala déraciné na kombo na Yesu Masia ils ala déraciné au nom puissant glorieux de Jésus au nom puissant glorieux de Jésus konanyo so eza nzambe te et pikwa mana tongwa lelo na kombo na Yesu Masia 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 toke na kobondela ozo bondela nzambe ivre nyoso oyo papa alonite ivre nyoso et libéré bomoy et libéré vinayo et libéré bomoy nanga ivre nyoso l'ennemi a mémé na katia vinayo tona katia vinanga na tongo na lelo et libéré na puissance makila na puissance makila na
puissance à Makila, na kombo na eso, na puissance à Makila, na puissance à Makila, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kombo de la Nzambe, ozokendo bonde la kolo, ozobele la pouvoir à Makila, et zinga bomo inayo, na tongo na lelo, pouvoir à Makila, et crier miria protection, na vinayo, pouvoir à Makila, et crier miria protection, au nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kombo de la kolo. Ozo bonde la Nzambe, bien aimé la tongwa lelo, kolo et sazolo barabiso, albi voici je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents, sur les scorpions, et sur toute force de l'ennemi, rien ne pourra vous nuire, kolo zolo banabrema lobi, ta postérité possédera la porte de tes ennemis, toke na kobonde la tongwa lelo, bien aimé toke na kobonde la Nzambe, ozo kendo bonde la contre-présent Seigneur so, oye za Nzambe te, oye tambo la kanayo, nene tambo la kanayo bien aimé, Nana za peni pe na yo nani yo mona kate uya sala kana yunjela moko utambula kana ye me ya mona kayo umuna kayite abumba mayo tokina kubunde la Nzambe uzube la moto na Nzambe présent Seigneur so uya Nzambe te uya peni pe na yo uya tambula kana yo uya zwa manda na mulili uya zwa manda e pa ina satana ete tambula na vina yo pour influencer vino na mulili pour influencer vino na ténèbre influencer vino na Mulili toke na kobonde la Nzambe na tongo na lelo uzube la moto na Nzambe e banana ku embrasser e banana ku détruire moto nyoso demonyoso sorcier nyoso uya tambula kana unzela moko uyo muna yete uyo yebite meyasala kamisana sika nayo aripunda kana barande vuna yo toke na kobonde la Nzambe avant yokoma na likambo wana yesi akoma ki deja a bebisima kamono sutongo zuke nozo réponse négative ozo Kendo bondela, présent Seigneur sur Itambola Kanayo, oui Zanzambete na tongwa lelo, motwe kita, motwe détruire, a libéré vinayo, atika vinayo, a libéré vinayo, atika vinayo, na kombona esmasia, demonioso, oui azo manda, yako tambola na bomo inayo, oui azo manda, yako contrôle vinayo, na tongo na lelo, motwe embrasseye, motwe embrasseye, motwe embrasseye, au nom puissant et glorieux. De Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, bien aimé toke na kobonde la Nzambe, kolo sozo bana pierre abi petelo, na kope so fongola, fongola wana, oyo kokanga na se, e kokanga malikolo, soki o fongoli na se, e fonga malikolo, toke na kobonde la bien aimé, ozo kendo kanga ba porte nyoso, oye l'ennemi a fongola, na katia vina yo, oye me makabe shek, na bomo ina yo, keni na kokanga ba porte wana, na kombo na esumasia, e loko nini bien aimé ouzo kanga zomi mabembe shek na kacha bomo ina yo ouzo salete yo longa te na kacha vina yo zwa autorite na tongwa lelo zwa makoki na tongwa lelo keni na kukanga ba porte wana na kombo na esu masia porte nyoso ouya shek ouye l'ennemi a fungula na bomo ina yo ouye l'ennemi a fungula na vina yo kanga porte wana kanga porte wana kanga porte wana na kombo na esu masia ouzo kendo kanga porte nyoso ya immoralité o l'ennemi a fongola na bomo ina yo kina ko kanga porte wana ya immoralité na kombo na Yesu Masia e kina ko kanga porte wana ya immoralité au nom puissant et glorieux de Jésus bien aimé bondela nzela nyoso ya impudicité nzela nyoso ya impudicité nzela nyoso ya impurité o l'ennemi a fongola na kacha vina yo joa fongola kina ko kanga nzela wana kina kukanga nzela wana na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus nzela nyoso ya mensonge ya lokuta nzela nyoso ya mensonge ya lokuta ulinimi afungula na kacha vina yo ulinimi afungula na bomo ina yo kina kukanga yango na kombo na Yesu Masia kanga iloko nyoso uweza na kacha vina yo uzumu nezo pesa Nzambe gloire te Ozo mwenezo
glorifier le nom de Jésus. Bien aimé, vous avez la capacité à changement, vous avez le pouvoir à changer ma circonstance et à vie ailleurs. Pour être beau congé, pèse à mes abissons, beau congé, abissons bien aimé dans le Seigneur. Qui n'a qu'au kanga, ma porte n'yosso, ma porte n'yosso, il y a manque de percée, ma porte n'yosso, il y a manque de progrès, ma porte n'yosso, il y a manque de succès. Qui n'a qu'au kanga, ma porte juana, n'a combo n'a esmacia, ma porte n'yosso, l'ennemi a fongola, et beau moïse à la succété, beau moïse à la percée, beau moïse à la progrété, kanga ba portuana, na kombo na esmasia, na tongo na lelo, bien aimé kanga ba portuana, banana ko ferme ango, banako kanga ba portuana, na kombo na esmasia, porte nyoso, ya galère, porte nyoso, ya souffrance, porte nyoso, ya médiocrité, o l'ennemi a kokina ko fongola, na bomo ina yo, banako kanga yango, na le nom puissant et glorieux de Jésus, aux okanga bien aimé, ma malédiction nous sort, où ils a transféré, na bomo inayo, transféré, na vina yo, qui n'a kokanga ba malédiction ana, ba na ko renversé ba malédiction ana, na kombo et l'équipe à kombo nous sort, le nom puissant et glorieux de Jésus, le nom puissant et glorieux de Jésus, le nom puissant, malédiction nous sort, maloba nous soit molele, maloba nous soit ténèbres. O l'ennemi a fongola, o l'ennemi a tindaka, na bomo inayo, et kangama na kombo et l'équipe a kombo nyoso, le nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kobon de l'anzambe, ozo menace l'esprit de l'échec, l'esprit a échec, na katia vinayo, l'esprit a manqué à percer, na katia vinayo, l'esprit a manqué à progrès, na katia vinayo. Kere na ko detruit yango na kombo na Yesu Masia milimonyoso o Yesu manda ya ko accompagner bomo inayo na molili na tenebre e kweya na kombo ele ki ba kombo nyoso le nom puissant et glorieux de Jésus, le nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kombo de la nzambe na ni afungula ligwana na afungula porte ya maladie na katia bomo inayo porte ya maladie na katia bomo inayo porte ya maladie na katia vinayo kere na ko kanga Portuana, na kombo na Yesu Masia, porte ya maladie, kena kukanga yango, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, na tongo na lelo, tozo bonde la nzambe, ozo kene ko efface, ba acte, pe bordonnance nyoso, oye subsistaki, oye ko kondane ngai na yo, to kena ko efface yango, na kombo na Yesu Masia. Toki na ko bonde la nkolo, ozo bonde la nzambe, ozo kendo bonde la nkolo, l'autorité ne sole nemi, ali ko etablir na bomo inayo, ali ko etablir na vina yo na tongo na lelo, l'autorité ne sole nemi, ali ko etablir na bomo inayo, keni na ko detrui autorité wana, na kombo na Yesu Masia, detrui autorité wana, au nom puissant et glorieux de Jésus, keni na ko detrui autorité wana, na kombo na Yesu Masia, autorité nyoso, o l'ennemi ali ko impose, na katia vina yo, baby sa yango na tongwa lelo, détruit yango na tongwa lelo, toke na kobonde la bien-aimé, ba qualification satanique nyoso, ba qualification diabolique nyoso, o l'ennemi alingi amema, na katia vina yo, o l'ennemi aza ko impose, na katia bomo inayo, ozo keni na ko refuse, ozo keni na ko refuse ba qualification satanique nyoso, ba qualification satanique nyoso, o yiko ko te pa ina mwini satana li kolwa vina yo, banana ko refuse yango, na kombo na Yesu Masia, banana na ko refuser yango au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, bien aimé toke na ko bonde la nzambe ozo kendo longola ozo kendo détruit et lo konyoso o iza nzambe te na katia vina yo na bomo ina yo ki na ko détruit yango et lo konoso l'ennemi a mema atiana bomo ina yo atiana vina yo o iza nzambe te iza la détruit na tongwa lelo na kombo na Yesu Masia, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kombo de la nzambe, toke na kombo de la bien-aimé, l'autorité nyoso, o l'ennemi a tiana famille na yo, l'autorité nyoso, o l'ennemi a tiana bomo na yo, a tiana famille na yo, pour na ko contrôler vie na yo, pour na ko tala ni nos ali ko ba ko sala, ni nos ali ko sala lobby, ni nos ko sala kuna lobby, pour te nyoso bien baka, o zo
bonde la nzambe autorité nyonso oye kontrola la kavina yo oye kontrola la kabomu na yo moto ekita ce qui ba jan ce qui ba tia ba jan pene pe na yo pour ba kontrola la kabomu na yo mais c'est l'autorité na moni satana moto ya mbrase bango bazala frapper un esprit d'aveuglement na tongo na lelo bazala frapper na fils d'esprit d'aveuglement na tongo na lelo bazala frapper un esprit d'aveuglement na tongo na lelo bien aimé banana commettre en application l'autorité na yo nini o l'ennemi a botola nini o l'ennemi a yiba banana ko récupérer ango na tongo na lelo eloko no so l'ennemi a botoli na maboko na yo eloko no so l'ennemi a yiba na vie na yo eloko no so l'ennemi a yiba na santé na yo eloko no so l'ennemi a yiba na misala na yo na finance na yo toke na kobonde la nzambe ozo kendo récupérer ango na kombo na Yesu Masia banana ko récupérer oyo no so l'ennemi a botola oyo no so l'ennemi a yiba oyo no so l'ennemi a yiba na maboko na yo banana ko récupérer ango na tongo na lelo na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus toke na kombo de la nzambe ozo kendo bonde la contre ba pouvoir en yoso ou ezo s'élevé ou ezo lo ba ete yo ko mergeté o ko bimisa mutute o ko kende libosote o ko progresseté toke na kombo de la nzambe ozo menacer ba force wana na kombo na Yesu Masia banana ko menacer ba force wana ou ezo s'élevé likolo vina yo ou ezo s'élevé likolo bomoi na yo ba force Seigneur surtout les autres autorités n'ango li kolwa vina yo kene na ko détruire yango kene na ko bébisa yango na kombo ile ki ba kombo nyoso le nom puissant et glorieux de Jésus toke na ko bondela ma seke nyoso tu ya sorcellerie ou ezo s'élevé ou ezo lobete yo ko kende li bosote ou ko sale lo ko mokote kene na ko briser nguya ma seke wana na kombo na Yesu Masia ba force nous ezo s'élevé ou ezo lobete mokota ko bimisa mutu kene na ko anile ba force wana au nom puissant et glorieux de Jésus toke na ko bondela nzambe bien emozo kata singa nyoso ou l'ennemi a kanga bomoi na yo singa nyoso ou l'ennemi a kanga maboko na yo ou l'ennemi a kanga makolo na yo singa wane kata na natongo alelo na kombo na Yesu Masia banana ko kata singa nyoso ya limitation banana ko kata singa nyoso ya limitation singa nyoso ya limitation ya limitation et bebi sama na kombo na Yesu Masia singa nyoso elingi okende libosote singa wane katana singa nyoso welingi yo persete welingi yo lekate ukende liboso te singa wane katana na kombo na Yesu Masia ozo bele la moto na nzambe moto nyoso uyazo deklare te yaza metre na yo eki yo sale na kaye yaza metre na yo moto yazo loba eteza na drug liloba na katia vina yo bele la moto na nzambe nyoso tu abenga mi metre na yo géant wana yamba moto géant wana yamba moto na tongo na lelo na kombo na Yesu Masia ba pouvoir en nous ko kina ko s'élever pour na ko téléme la bomo na yo pour na ko téléme la vie na yo ko téléme la bana na yo ko téléme la misala na yo e bébi sama na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus toke na ko bonde la nzambe ozo kino bonde la kolo na tongo na lelo bien-aimé kina ko tika ba moyen de transport nyoso ou yo ko utiliser na tongo na lelo na maboko na nzambe tika ba moyen de transport wana na maboko na nzambe tika ba moyen de transport nyoso ou yo ko utiliser na mokolo lelo entre les mains de Dieu ya wazwa contrôle na yango ya wami moni sama na yango ya wazwa contrôle na mokolo lelo ya ba moyen de transport nyoso ou yo ko utiliser ou yo ko mata ko le mimoni sama toujours bondela ou te lo boko na nkolo et s'étendre na ba ibanso ou boko zana ba na moyen de transport moko lelo tika bango na maboko na nzambe ozo kendo bondela nkolo bibili bina bise paine so tie makolo na yo e pesa melio kini na ko bondela banda ko ne su ko kota bu fils ne su ko kota ndela ne su ko leka nkolo na bomoy ami moni sama ko na nkembo ami moni sama ko na nguya ami moni sama bana na ko bondela bien aimé e paine so tie makolo na yo bibili bepa tie makolo e pesa melio ozo tika paine so ko kende e paine nous sous niata ndela nous ko tambola bana kutika ngona maboko na nkolo yawa mimoni sama azala lokola mo bateli azala lokola mo kengeli azala
lokola mo bateli aza lokola mo kengeli na tongo na lelo toke na kobonde la nzambe ozo déclarer la bénédiction de l'éternel di kolwa bomo inayo ozo déclarer la bénédiction de l'éternel di kolwa vinayo bana kobela li pamboli na nzambe etambola nona mokolo na lelo etambola nona journal lelo li pamboli na nzambe ezala pari ya vinayo epai nusu kozala o vivre li pamboli na nzambe o vivre li pamboli na nzambe toke na kobonde la ozo bonde la bien-aimé ozo bela la grâce de l'éternel ngolu na nzambe yango etambola nayo ngolu na nzambe ezala nona mokolo lelo porte nusu kota ndako nusu kota epai nusu kozala ngolu na nzambe landa ngolu na nzambe mimoni sama ngolu na nzambe landa ngolu na nzambe mimoni sama na tongo na lelo faveur ya nzambe landa yo na ban porte nyoso na ba biron nyoso faveur na nzambe mimoni sama na katia vina yo na tongo na lelo bien-aimé toujours bonde la nzambe ozokendo bonde la nkolo ozokendo bonde la Yahweh na tongo na lelo kimia na nkolo etambola na yo kimia mokili kokina kope sate kimia kokute pa ina batote oikuta ke pa ina nzambe ye moko kimia waneza la pari ya vina yo na tongo na lelo eza la pari ya vina yo na tongo na lelo eza la pari ya vina yo na tongo na lelo bela kimia na nzambe senga kimia na nkolo bela kimia na nzambe ozo senga kimia na nkolo na tongo na lelo toke na kobondela ozo bondela Yahweh ozo bondela nkolo ozo bondela nzambe na mokolo lelo ba ange na yeba kampe tout autour na yo ba lungulu na ba danger ba bomba ba batela yo ba bomba ba batela libota na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus toke na kobondela nkolo ozo kendo bondela nzambe ozo kendo bondela Yahweh na tongo lelo bana kutika bande konyoso uyo bazomi na kati na bopito na maboko na nzambe uyo bazomi na kati na ba prison na maboko na nzambe ba ibazana mibembo na maboko na nzambe toke na kobondela nkolo bien aimé dans le Seigneur ozo tika bande konyoso uyo bakufeli mibali pe bakufeli basi papa na batbano batika bakufeli baboti tika bango na maboko na nkolo tika bango na maboko na nzambe toke na kobondela bien aimé ozo ke no bondela pona bande koyo bazangi basi jou bande koyo bazangi mikanda nzamba sembola loboko likola bomwina bango nzamba sala di grandes choses likola bavina bango na kombo na Yesu Masia bien aimé bondela kolona nguya kolona nkembo kolona nguya kolona bomoy ami moni sama likolona bango au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus toke na kobondela nzambe uzubi la grâce na nkolo miséricorde na Yahweh likola vina yo likola bomwina yo likola vina yo likola bomwina yo toke na kobondela kina kobondela toke na kobondela la grâce de l'éternel ezala para vina yo faveur na nzambe ezala para vina yo miséricorde na nzambe ezala para vina yo na kombo elikiba kombo nyoso le nom puissant et glorieux de Jésus toke na kotombola le nom de Jésus ozo tombola le nom du Seigneur ozo tombola le nom de Jésus na tongo lelo ozo tombola le nom du grand roi na tongo lelo kina kotombola kombo na nkolo Yesu na tongo lelo tombola kombo wana kombo na masanduli kombo na nguya kombo na masanduli kombo na ilonga bini mitoko bondela kubusa na terre natale te na tongo lelo ozo ke no bondela bien aimé fungola nyos ya molele oyo moyina fungola na terre natale ete misala ya molele misala ya suluka ezo esika na terre natale tozo ke no bondela nzambe ozo ke no kanga ba porte wana ozo ke no kanga fungulo wana ozo ke no kanga fungola wana na kombo na Yesu Masia ozo ke no kanga fungola wana au nom puissant et glorieux de Jésus fungola nyoso ou l'ennemi a fungola na makambo ya molele na makambo ya ténèbres na terre natale fungola nkolo et kanga ba porte wana au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé sembola lobaka bondela nzambe tika terre natale na maboko na nkolo ozo tika terre natale na maboko na nzambe Yahweh alonga Yahweh mimuni sama loboko na esembola ma maloba na ekokisama bondela bien-aimé ozo bondela nkolo ozo bondela Yahweh ozo bondela nkolo tika terre natale na maboko na nzambe grâce na nzambe et environner terre natale miséricorde na nzambe et environner terre natale bouye bien nzambe nde ezwa esika bouye bina batote bouye bia ténèbre te ozo bondela nzambe na tongo na lelo kolwa visiter terre natale kolwa mona terre natale akeni na bali ba olie nyonso ya terre natale kolwa ke na ba olie nyonso ya ba terre natale et pa ino so bali ba sue ko salemaka na terre natale et pa nyonso bike ko tomba et tomba me na terre natale kolwa visiter yango na tongo na lelo kolwa visiter
yango na tongo lelo kula visiter yango na tongo lelo kula visiter yango na tongo lelo zobonde la kolo abana na ko visiter ba olienyoso luboko na esembolama luboko na sa etelema likolo na terre natale na kombo na Yesu Masia justice na kolo ezwa esika mukano na nzambe ekokisama boyebi na nzambe ezwa control ya terre natale toke na kobonde la bien mozobonde la kolo zobe la couverture spirituelle na terre natale protection na nzambe na terre natale likona milimo na bato ki na kobonde la protection protection ya Yahweh pour na terre natale na tongo na lelo toke na kosenga nzambe merci banana ko bénir le roi des rois banana ko bénir le prince de paix il est ce dieu là qui ne change jamais nzambo ya bongwani te nzambo ya changeté toke na kosenga ya merci banana ko exalter banana ko glorifier banana ko bénir banana ko netura yende nkolo na bomo ina tongo na lelo l'éternel qui a permis te ngai na to bondela l'éternel a permettre te ngai na to zane sikala li bondeli l'éternel a lingi biso ngai na yo koleka mingi toke na kosenga ya merci banana ko bénir na tongo na lelo exalter yende le roi des rois exalter yende le seigneur des seigneurs exalter yende le prince de paix il est ce dieu là qui ne change jamais nzamba éternité nzambo ya lekinyo so senga ye merci na tongo na lelo bénir pour na oya sali na bomoi na yo bénir pour na kokisi na katikati ya vina yo bénir pour na autorité ya tiana katia bomoi na yo pour na pouvoir ya tiana katia bomoi no senga ye merci na tongo na lelo ya we pambola ma to bénir yo to lubio za nzambe to pecholo comme tout le bios abomoy tout net tout le libanga na talo père merci pour na tongo na lelo merci pour na koyoka libonde na biso na kombo na Yesu Masia amen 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 gloire soit rendue à Dieu balingami pour na tongo na lelo to suki yawa to komi na suka na libonde na biso kombo na mokonzi pambolama na bénir nzambe pour na bande konyoso o balingi koya kosanga na biso kobosa na tete tous na numéro 1 Philippe Lane London N15 4 J.A. Tu as l'inan numéro 1, Philip Lane, London N15. For JA. One is a place où tu bengi combo swimming center ou tu bengi yango combo fitness center. Tu as mon sikate na 7 Sisters Road ou ye na 7 Sisters Road na bandeko bakoyaka na metro ou kiti na metro ou luki college à Tottenham. Tu as peni peni wana. Bien aimé, tu benga mi bison stoya ko luki longi na nzambe. Nzambe akosala biso malamu. Bulamu na nzambe to koyeba na ko vivre yango. Alors tu as wana chaque jeudi de 18h30 à 20h30 et chaque dimanche de 13h à 15h30. Oza bienveni na katikati na biso yaka toko bonde le longo toko luke lungi na nzambe longo e nzambe akoyeba na kosala yo bolamo. Kimia na nkolo, kimia na mokonzi, ezala na biso, bolingo na nzambe, emi moni sama na kacha bomo na biso, abondance na nkolo, protection na Yahweh, etambola na biso, na mokolo, na lelo. Pona lelo, to suki yawa, ezala kingaywa bino pasteur Jean Kuntuala awa, na Londres, to suki yawa, bye, pona tina na lelo, bye. C'est encore moi, Dieu de ma vie. C'est encore moi. N'attendi au théor, lingo d'angai à bon moi, n'anzamba finangai. C'est encore moi. N'attendi au théor, lingo d'angai à libella, n'anzamba finangai. C'est encore moi. Je me découvre.